Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que Moutoumaka Kobete l'ensemble Maboko? Est-ce que moi n'ensemble moi quoi Kobete l'ensemble Maboko? Est-ce que moi n'ensemble Abeta Kamilolo l'église Aza Awa? Alléluia Libota n'ensemble. Alléluia. Alléluia. Alors benga papa, benga maman, benga ndeko mwasi ndeko mobali yebisa une heure dans sa présence des bandi. Benga bandeko bazolanda biso en ligne bo aider biso na ko tapoter na ko commenter puis na ko partager pour être aussi ça une heure dans sa présence sans inconvénient. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. To bondeli nzambe to pesi yo merci yo mokolo mokili. Yawe kumama na yo na kosangisa biso lisusu na une heure dans sa présence ya mokolo na lelo. Yawe kombo na yo nde kumisa makatkat na o esika. Ezala biso te kasi ezala to kamba mande na yo nzamba lola. Yawe molimo mosantu na yo nde ereni ezwa contrôle monopole ya esika oyo nzamba lola biso to telemisa hotel pona koyaka kotumba mbeka liboso na kiti na bokonzi na yo. Yawe nzambe yo ndo salela biso bolamu to bondeli bongo tondimi amen. Amen. Alléluia. Est-ce que to kobete la nzamba lola maboko? Est-ce que kobete la nzamba maboko na esema? Alléluia. Alléluia. Amen. To pesi nzambe ya mama na biso évangéliste Katimunga merci pour na opportunité oya pesi biso lisusu na poko lelo kotelema liboso na bana na nzambe de partout esika bazwami pona kosakola sango malamu ya Yesu Kristo Masia. Nzamba lola abakisila mama na biso vraiment ebele pona grâce na biso oya reconnaître. Alléluia. Amen. Sans plus tarder, tozo senga nzamba limbisa biso. Yawe nzamba yokela biso mawa. Ndeko oyebi ezana babiloko mususu ezokanga bénédiction na biso, c'est parce que totambola kina maloba nzambe te. Toyebisa nzambe, Yawe na sopi motema na nga liboso na kiti na bokonzi na yo. Yawe na kwei na mabolongo liboso na kiti na bokonzi na yo. Yawe yokela ngai mawa. Yawe na sopi motema na nga liboso na yo. Oyokela ngai mawa tobeti maboko tobondeli. Yawe nzamba lola. Yawe toleli mawa na yo. Yawe toseli mawa na yo na pokwa na lelo. Yawe mawa na yo nzamba lola. Yawe tobeleli mawa na yo Shaddai. Yawe tobeleli mawa na yo nzamba lola. Yawe mawa na yo nzambe. Yawe tosengi mawa na yo na pokwa lelo mokonzi. Yawe tosengi mawa na yo nzamba lola. Yawe toleli mawa na yo na pokwa lelo mokonzi Yesu. Yawe tosengi mawa na yo Shaddai. Yawe tosengi okutela biso mawa na yo nzamba lola. Yawe mawa na yo mokonzi Yesu. Yawe toleli mawa na yo na pokwa lelo nzambe. Yawe toleli mawa na yo na pokwa na lelo mokonzi Yesu. Yawe yokela biso mawa. Yawe sopela biso mawa na yo nzambe. Yawe tokweisa maki, topingaki, toinaki, tocholaki, toibaki. Yawe tokweisa bi, likose na kiti na bokonzi na yo. Nzamba lola. Yawe toleli mawa na yo mokonzi. Yawe toleli mawa na yo. Et cela au nom de yebisa Yawe nzambe. Yawe yokela libota na ngai mawa. Yawe batambolaki na ndenge oyo esengelaki te. Yawe yango ngai na ye na pokwa na lelo kolela mawa pona libota na ngai. Yawe yokela bango mawa esika nyonso tu bazwami. Yawe kitisa mawa na yo yokela bandeko na ngai motika to ya pene mawa tobondeli. Alleluia. Yawe nzamba lola toleli mawa na yo bokozi. Yawe mawa na yo nzambe na kanisa kijeni moko akolela mawa nzambe. Na kanisa ki papa moko akolela mawa nzambe pona kipotane na pokwa lelo. Na kanisa ki mama moko akolela mawa nzambe na pokwa lelo pona lipota na ye. Yawe nzambe na tiki lipota na ngai. Yawe sopa mawa na yo. Esko kolela mawa nzambe pona lipota na yo. Esko kolela mawa nzambe pona lipota na yo. Yawe nasengi mawa na yo na lipota na ngai. Yawe naleli mawa na yo Jésus. Yawe nasengi mawa na lipota na ngai. Yawe
unakufinga na koiba kololimbisa ngae kololimbisa kanga una masumu na salaki kololimbisa ngae kololimbisa kanga una kukosa na kotonga kololimbisa ngae kololimbisa kanga Merci. Tobandaki na mawanzambe pwete Bible lobi ya yoka kalibondeli na moto na masumu te. Sikoyo to tombola nzambe na bakombo ebongi pe koki na bakombo oyo yalingaka babenga ye. Benga nzambe na kombo oyo ezomata na mutema na yo. Oyo kopesa ye merci. Oyo kotombola ye na kiti na bokonzi na ye tobondeli haleluya. Yawe kimama na yo. Pesa nzambe merci. Yawe kuna mana yo pona siku ya depi Episa nzambe Yawe lekola mana yo pona ki oyo pesi ngai Episa nzambe Yawe lekola mana yo mokosi Episa nzambe Yawe kuna mana yo Yesu Episa nzambe Yawe lekola mana yo Yesu Episa nzambe Yawe lekola mana yo Yawe Shaddai Sabaoth Emmanuel Yawe Kongo mana yo na pokwa lelo Eli Yawe Kongo
nzambe yawe na tomboli yo nzambe na pokwa lelo na libota na ngai mingi na ngongo oyo bazwi bamatanga basali baaksida kasi nzambe abateli yebisa nzambe yawe na tomboli yo na pokwa na lelo mpo na ndeko na nga oyo nano amachi bisi te na tomboli yo na pokwa na lelo mpo na kobatela ndeko na ngai aza mosika yawe tombwama na yo na libota na ngai yawe tombwama na yo mpo na makambo ya malamu oyo ozosala na libota na ngai yawe tombwama na yo mpo na bolamu na yo na vi na ngai yawe tombwama na yo mpo na force oyo ozopesa ngai ndeko nalingi oyebisa mutu moko na ntango oyo mingi baza na bamama emo bazangi moyen ya kotambola mingi aza envie kasi azangi moyen ya kolia kasi yo nzambe apesi yo na bomoi na makasi na nzoto tombola kombo ya nzambe yebisa ye nzambe napesi yo merci po ete maboko na ngai ezosala makolo na ngai ezosala nazotambola tombola kombo ya nzambe loba nzambe natomboli kombo na yo mpo depuis ntongo nalamukaki nazoloba mingi na ngongo oyo azangi ata na maloba oyo akoloba kasi aza envie kasi yo nzambe apesi yo non seulement vie mais apesi yo na makasi na nzoto tombola kombo ya nzambe tobondeli alleluya yawe tombama na yo yawe tombama na yo nakanisa kibango kwa korekonetre bolango ya nzambe Yahweh makila na yo. Il n'y a pas le pardon du péché sans l'effusion du sang. Toyebisa na nzamba lola. Yahweh na sumukaki na se repentir. Maintenant na poussani liboso ya kiti na bokonzi na yo. Poete makila na yo sokola ngai. Poete makila na yo lave ngai. Et rendre nga plus blanc que la neige. Yahweh makila na yo. Oyo sopaki na ngomba Golgotha. Oye sombanga na motuya monene elongolanga na ngamba moini satana poete komisanga mwana nzambe yawe makilano wana esokola corps âme esprit na ngai yawe makilana yo wana esokola vi na ngai makilana yo nzambe ne esokola ngai tobondeli aleyo yawe nzambe nakabisa kisha nyo kwa kosenga makila nzambe nakopa lelo Yawe na beleli makilano zambi Yawe makiloso pati na ngomba Golgotha osomba biso na motuya monene Jésus Jésus fami moko na pokwa lelo ba reconnaître que yo somba bango na motuya monene yango ba beleli
makila na yo libota moko na pokwa lelo bareconnaître ke yo somba bango na motuya monene ezambalolo ezambe bakangi monoko te batatoli ete makila na yo esokola ete makila na yo esokola Jésus yawe nzambe makila na yo nzambe nde esokola yawe makila na yo nzambe nde esokola yawe makila na yo Jésus yawe makila na yo Jésus nde esokola makila no nde esokola nzambe yawe makila na yo nde purifie esanctifie nzambe alola yawe nzambe makila na yo Jésus makila na yo Jésus yawe nabeleli makila na yo yawe nabeleli makila na yo yawe makila na yo yawe makila na yo yawe nzambe nabeleli makila no esokola vi ya mama moko ya jeune moko na pokwa lelo nzambe alola yawe makila na yo esokola libota moko Jésus yawe makila no ndesokola yawe makila no ndesokola yawe makila no ndesokola yawe na pokwa lelo nabeleli makila na yo sandai nabeleli makila no nzambe alola esokola epilipie aliraba kandelirana na maya yawe makila na yo Jésus yawe makila no na pokwa lelo iya rabadaba yawe makila na yo au nom de Jésus yawe makila na yo ekota esokola elongola tashe nyonso ya lisumu na bina kai au nom de Jésus Seigneur je me réponds et je demande le sang de Dieu je me réponds et je demande et je pleure le sang de Dieu yawe makila na yo et cela au nom de belela makila nzambe na libota na yo belela makila nzambe na ndaku na yo belela makila nzambe na baentreprise na yo belela makila nzambe na bandeko no ya mosika to ya pene baoyo bozalaka souvent na habitude ya kosolola après un mois yebisa nzambe yawe makila na yo ezala ceinture de sécurité mpo na libota na ngai yebisa nzambe yawe makila na yo ekoma tapi rouge na ngai ata bakotielanga mitambo kasi natambola na makila Yesu po ete mitambo wana ebana koatteindre ngai te yebisa nzambe makila na yo nde koma bagarde fou ya vi na ngai Yesu ata bakobeta baflèche kasi makila na yo eyebana kolongola baflèche wana ezala ni le sans effet parce que makila Yesu Kristo nde eza bagarde fou ya vi na nga belela makila Yesu Kristo na ndaku na yo oyebi te nani ayaki atiki nini yebisa nzambe yawe makila na yo Yesu Kristo nde elongola oyo nyonso tu moina atindaki envoye koya kodepose monda molili eyaki kotika bakamera yebisa nzambe yawe makila na yo ebana kocouvrir oyo nyonso tu moini satana chaki yebisa nzamba lola yawe makila na yo ebana kozipa bamiso molili oyo eza fixe na vi na ngai oyo eza fixe droit na ndaku na biso yebisa nzamba lola yawe makila na yo ebana kozipa oyo nyonso tu batiaki comme baradar barepère ya business na ngai à chaque fois que nazobanda bazoyeba nazo avancer bazoyeba yebisa nzamba lola na pokwa na lelo makila na yo ezipa bamisu wana po etelandela susu vi na ngai te tobeti maboko tobondeli yawe nzambe bondela belela makila Yesu belela makila na Jésus. Un homme de Dieu a dit le sang de Dieu sera toujours disponible pour ceux qui imploreront le sang de Dieu. Achandeli, Ramanalaya, Yahweh makila na yo Jésus, Yahweh makila na yo, na libota na Jésus, Yahweh na beleli makila na yo nzamba lola, Yahweh na beleli makila na yo nzamba lola.
Nzambe. Toyebisa Nzambe, Yahweh Bible dit que tu pars, mais tu ne nous laisseras pas seuls. Tu nous enverras les soutiens, tu nous enverras les Saint-Esprit. Yebisa Nzambe, Yahweh toza na posa ya molimo mosantu na yo na pokwa lelo. Yahweh molimo mosantu na yo, nde etambwisa ngai. Vous savez, aujourd'hui, il y a plusieurs personnes, babebisa ba vie na bango, à cause ya kozwa ba décision sans aide ya Saint-Esprit. Toyebisa Nzambe, Yahweh molimo mosantu na yo, nde etambwisa jeunesse na nga. Molimo mosantu na yo, nde etambwisa ndaku na nga. Mobali na ngai, mwasi na ngai, bana na ngai, vi na ngai Nzambe, etambwisa mana molimo mosantu na yo, tobondeli haleluya. Yahweh Nzambe, belela molimo mosantu wa Nzambe, belela molimo mosantu wa Nzambe, belela molimo mosantu wa Nzambe. Yahweh Nzambe alone, Yahweh na beleli molimo na yo, Yahweh na beleli molimo mosantu na yo. Seigneur, comme les disciples de la chambre noire, tu ne les pas, attendons que l'Esprit de Dieu me vienne. Est-ce que je ne m'en pas copier la molimo mosantu wa Nzambe? Est-ce que je ne m'en pas arroser le soulier molimo mosantu? Si le monde dit qu'une femme sage bâtit sa maison, que cette femme sage, accompagnée de l'Esprit de Dieu, construit une bonne maison. Est-ce que vous pouvez la molimo mosantu wa Nzambe? Na pokwa lelo, est-ce que vous pouvez la molimo mosantu wa Nzambe? Na pokwa lelo, est-ce que vous pouvez la molimo mosantu wa Nzambe? Elle est la molimo mosantu. Yahweh Nzambe molimo na yo. Molimo mosantu yaka, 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 molimo nangane kita, dobele yo esala, molimo mosantu yaka, molimo mosantu yaka, dobele yo ekita, molimo mosantu yaka, molimo mosantu yaka, molimo mosantu yaka, dobeli yo lelo kita, dobele yo sala, molimo mosantu yaka, molimo mosantu yaka, oyaka yaka isi, yaka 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 lelo, Yesu yaka yaka isi, yaka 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 lelo, Yesu yaka yaka isi, yaka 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 lelo, Yesu yaka yaka isi, yaka oyaka yaka lelo, oyaka yaka isi, yaka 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 lelo, Yesu yaka yaka isi, yaka oyaka yaka lelo, molimo mosantu yaka, molimo mosantu yaka, molimo mosantu yaka, molimo mosantu yaka, molimo na Nzambe kita, kita yo sala yaka, molimo mosantu yaka, molimo mosantu yaka, oyaka yaka isi, yaka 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 lelo, Yesu yaka yaka isi, yaka oyaka yaka lelo, Yesu dobele yo yaka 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 lelo, Yesu yaka yaka isi, yaka oyaka yaka lelo, Yesu yaka yaka isi, yaka oyaka yaka lelo, Yesu yaka yaka isi, yaka oyaka yaka. Alléluia. Belela molimo mosantu wa Nzambe, yebisa Nzambe, Yahweh Nzambe,
nalingi koyoka yo molimo mosantu na yo nde lobela biso na pokwa lelo yawe molimo mosantu na yo nde ezala au centre ya parole ya pokwa lelo oyo atelemi aza mutu aza na mai na makila kasi toyoka ete toyoka nde yo kati na ye kolobela biso molimo mosantu na yo nde ezala maloba na ye na pokwa na lelo tobondeli alelo yawe maloba koude pai na yo oyo momisaki mpona biso na pokwa na lelo Seigneur Jésus yawe molimo mosantu nde lobela biso Shaddai et c'est là au nom de est-ce que tokobetela nzamba lola alléluia alléluia nzamba lola pambola yo tozolanda biso na pokwa lelo alléluia amen. Toujours continuer toujours dans le même thème na biso eza rencontre. Toujours continuer toujours dans le même thème wana. Et puis samela ki biso bongo kolandisa évangéliste maman Kati Munga. To continuer toujours dans le même thème wana ya rencontre. Alléluia. Amen. Alors toyebi biso nyonso que maman a tellement presque tout dit sur ce qui concerne les rencontres. Alors, qui tellement est belle, tellement, elle nous a tellement béni la semaine passée sur le rencontre avec Dieu. Mais comme j'ai souvent l'habitude de le dire, c'est que maloba, même maloba, oyo mama teyaki, ngapena kozwa ngona teyango, bénédiction, et dépendaka te parce que déjà message wana bateyaki yango ce côté yango lisusu lipambole kozala te mais kasi même maloba nzambe wana bakote yango na 18h bateyo yango na 20h pe omoni ba résultat ya makama malamu alléluia amen. Alléluia amen. Alors sans plus tarder tozui ba Bible na biso to fongoli na Luc chapitre 19 verset 1er ou Bible, ou Luc, l'évangile de Luc, ezobete la biso, histoire ya Zaché. Alléluia. Amen. Bazobete la biso, histoire ya Zaché. Zaché, azalaki, collecteur des impôts. Collecteur des impôts, eza bato bayaka ko logota ba mbongo na ba wenzi. Alléluia. Amen. Zaché ayebanaki mutu moko azalaki sans pitié. Soka komi na mesa na yo olingo lingate akopesa kaka mbongo azaki mutu moko sans pitié azalaki mutu moko qualifié déjà que mutu wana kokutana na ye eza lokolo kutani déjà na Satan pitié kokutana na mutu wana eza kokutana déjà na souffrance ya vie na yo poete azalaki sans pitié na wenze aye à se présenter liboso na yo okobo ya kopesa te il faut pesa alléluia amen lelo batu bakoma ko qualifier Zaché batu bakoma ko kima pembeni na yo batu bakoma ko longwa pembeni na yo parce que pona bango yozali mutu moko ya kanda yozali mutu moko boye oyokelaka batu mawate na kati na yo atalitanga ya mawa ezalaka te kasi pona bango eza bongo metika na yebiso na pokwa lelo ke pona nzambe eza bongo te amen alléluia amen pona nzambe ce que j'aime avec Dieu c'est que amonaka biso na angle moko na batu te batamokili bako qualifio na ndenge o bamesana ko qualifio kasi soko oyepa na nzambe aza na qualification mususu qualification ezalaka différent na bato ya mokili amen qualification ezalaka différent na bato ya mokili ah na me poser question na koti na kati ya l'écriture na moni Pierre azosokola filet na ye na tuni Pierre bato bapesi yo déjà bambongo
po yo péché na butu na tongo e la bango mbisi mais oye na mbisi te ndenge nini. Namoni insulte oyo Pierre azwaka. Namoni nakanisi ba mama mbiso batekaka mbisi munoko oyo bazalaka nango nalobi nayokeli Pierre mawa. Mais ce que j'aime avec les Écritures, c'est que lorsque Pierre rencontre Dieu, lorsque Pierre a kotaki lisusu deuxième fois na kati ya mai, sorti na ye ezalaki po aya apesa ba mama wana bambisi na bango. Qu'est-ce que j'ai envie de dire par là? J'aimerais dire à quelqu'un que chaque rencontre que tu rencontres avec Dieu restera une histoire pas seulement pour toi, mais pour ces gens où va vendre un peu kotonga yo. Amen. Alléluia. Amen. Pierre m'a dit, si j'ai pêché tous ces poissons, c'est parce que je rencontre Dieu. C'est parce que Dieu est passé sur mon chemin, je l'ai rencontré. Voilà pourquoi j'ai pu kofuta badeti ya ba maman bambisi. Ok. Même la Bible wana, j'étais en train de marcher dans les Écritures, je suis tombé sur la femme à perte de sang. J'ai vu cette femme abandonnée par la famille. J'ai vu cette femme abandonnée par ses amis. J'ai vu cette femme amenée loin du village. Pourquoi? Parce qu'elle ne pouvait pas rester avec les gens. Pourquoi? Parce qu'elle était en train de saigner. Pendant 12 ans, la Bible précise. Je lui ai demandé, comment as-tu fait pour survivre toi seul? Je lui ai encore posé une question. Quelle a été la cause de ta guérison? Elle m'a dit, c'est parce qu'un jour, je me suis levé, j'ai pris une décision d'aller rencontrer le Fils de Dieu. C'est parce que je me suis levé un bon matin, je me suis dit à moi, si seulement j'ai pu toucher sa robe, je serai guéri. J'ai compris dans cette écriture, c'est que toute personne qui rencontre Dieu ne sort pas avec les problèmes qu'ils avaient en avant. Amen. On va lire les Écritures. Comme j'étais en train de les lire, je suis dans le livre de Luc, le chapitre 19, le verset 1er jusqu'au 10e verset. La Bible déclare, Jésus étant entré dans Jéricho, traversait la ville. Et voici un homme riche appelé Zachée, chef des publicains, cherchait à voir qui était Jésus. Cherchait à voir qui était Jésus. Mais il pouvait y parvenir à cause de sa foule, à cause de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et monta sur un sycomore pour le voir, parce qu'il devait passer par là. Alléluia. Amen. Histoire ya Zachée tozotanga. Ça va quand même de père na femme, il y a perte de sang. Vous allez remarquer avec moi dans les Écritures, ce que la Bible déclare, ou ceux qui ont leur Bible, ils peuvent souligner. La Bible déclare que Zachée était de petite taille. Il était tellement court que la foule l'empêchait de voir Jésus. Tu as tellement été humilié par des gens que même aller à l'église ou prendre tes moments de prière sont devenus difficiles. Pourquoi? Parce que tu te dis, si seulement ces gens-là me voient, je serai humilié, comme ils ont toujours l'habitude de le faire. Pitié. La Bible déclare ceci, que une grande foule, parce que nous le savons tous que place nous toujours ébélé. Pendant que Jésus marchait, Jésus faisait son chemin avec ses disciples. Il ne pouvait pas aller pour voir Jésus. Mais malgré tout ça, Zachée aza mutu a fouti sarabatu ba impôt na wenze. Je me suis posé une question. N'a pas dit si Zachée na tunié. Qu'est-ce qui t'a empêché ya kozua ya kotelema olobi na mungongo na yo batu batelemi po yo kotomo na Yesu? Zachée m'a répondu que en ce moment-là,
lorsque le roi qui était au-dessus de moi était en train de passer, ma voix ne servait plus à rien dans ces foules. Nalingo yebisa mutu moko nini na kati. Que maloba no même na famille comment négliger. Que maloba no même na baninga no comment sans importance. Mais kasi lelo nalingo yebisa mutu moko Yesu Kristo azana makoki to capacité ya kotia litoi na ye pona koyoka kaka oyo zoloba. Alléluia. Amen. La Bible, je descends encore avec les Écritures. Petite taille, 4 versets, la Bible déclare, il courut en avant et monta sur un sycomore pour le voir, parce qu'il devait passer par là. Jésus. Yesu na sola nalobi na osala ndenge nini pona mona Yesu oyo na kosala ndenge nini pona mona Yesu oyo na kota wapi pona mona Yesu oyo na uti ba retraite na uti ba ngomba na uti par-ci par là na kosala ndenge nini pona mona Yesu oyo na kimi mbangu tina brikini na telemi na Mathieu Nicolas station pour na yebi Yesu akokitela kaka nzela pompage sele nzela oyo ya kouta sola nzela mai eza kaka nzela koleka na brikini na telemi na brikini na nzela Yesu potai na ngai. Écoutez, lorsqu'on parle de la taille, on voit Zaché avec sa taille. Mais moi, lorsque je parle de la taille, je ne vois pas la taille de Zaché. Je suis en train de voir les problèmes que tu traverses. Je suis en train de te parler de ces moments de tristesse que tu traverses, que tu ne peux pas expliquer aux gens. Je suis en train de te parler de ces moments seuls en train de pleurer que tu ne peux pas dire aux gens ce qui passe dans ta vie. Je ne parle pas de la taille des Zaché ou Azamukou, c'est non. Je te parle de tes problèmes seuls. Lorsque tu es dans ta chambre, même lorsque tu marches. Vous savez, aujourd'hui, il nous arrive d'être dans le bus, d'être avec des amis en train de rire, mais à l'intérieur, pas ces amakasi. C'est de cette taille-là que je suis en train de te parler ce soir. Zacha qui m'imbarmouti na briki na telemia zela Yesu. Je me suis dit, Zaché, pourquoi les gens n'ont pas pu dire à Jésus qu'il y avait un homme de petite taille qui a besoin de te voir, de te rencontrer. Zaché me répond me dire que mutuna mutunyoso azalaki na kati ya fuluana azalaki na problème na ye. Alors personne ne pouvait parler de lui pendant que son problème n'a nué soit traitant. Alléluia. Amen. On ne peut pas parler de ton problème pendant que l'autre a aussi son problème. On ne parlera pas de ton problème au roi. Parce que la personne que tu envoies aller dire au roi, lui-même aussi a ses problèmes. Il y a mon compagnon qui a un problème. Donc ça sera carrément impossible que Azwa dossier a même par roi. Zaché a mati na station à Brikin. Pendant que Jésus l'avait déclaré que Jésus passait. 5e verset, la Bible déclare, lorsque Jésus fut arrivé à cet endroit, il leva les yeux et lui dit, Zaché, hâte-toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Alléluia. Amen. Est-ce que tu peux bêter l'ensemble? Amen. Est-ce que tu peux bêter l'ensemble? Amen. Est-ce que tu peux bêter l'ensemble? Alléluia. Amen. La Bible déclare que Jésus remarqua Zaché. Jésus remarqua Zaché. Qu'est-ce qui a fait en sorte que Jésus remarque Zaché? C'est parce que Zaché a quitté les gens. Il est allé. Donc, allons moi sika batwa ke kofane sika ya yemoko oye kozala remarquable pour que mutu nyonso na koleka na ye amona.
Vous imaginez dans Mathieu Kola panneau publicitaire, peut-être dans le magasin. Non, non, mon angate. C'était un risque. C'était ces risques que tu y as pris. Pendant que toute la famille est musulman, toi tu as pris ces risques de devenir chrétien. C'était un risque. Pendant que Batunios sont dans l'église catholique, mais toi tu es là de faire Rabashika Balaba. C'est un risque que tu as pris. Alors laisse-moi te dire ce soir que c'est Jésus qui te remarque. Amen. Laisse-moi te dire encore que Jésus te remarque. Na risque oyo zwaki ya ko s'exposer étant un homme de Dieu, ya ko s'exposer étant un enfant de Dieu. Jésus aujourd'hui m'envoie te dire qu'il te remarque. Amen. Christ dit à Zachée, Zachée descend, Zachée descend, Zachée descend, Zachée, j'ai dit descends. Aujourd'hui, j'entre dans ta maison. La Bible déclare, vous allez lire, que Zachée s'est précipité pour descendre. Parce qu'il m'a fait le plus mal dans ce texte où nous rencontrons l'évangile de Luc. Parce que les gens ont commencé à murmurer. Ces mêmes gens qui marchaient avec Jésus, ces mêmes gens qui ont empêché Zachée de voir Jésus, ce sont ces mêmes gens, lorsque Jésus a remarqué Zachée, ce sont ces mêmes gens. Laisse-moi te dire une chose. Vous savez, même à l'église, il y a des gens, lorsque vous tournez les dos, peut-être pas pasteur. Laisse-moi te dire ceci. Même ici, peut-être frère Chama bien, il est poli. Mais il y a intoxiqué, c'est un homme très impoli. J'aimerais dire à quelqu'un ceci que ne suis pas les mots des gens. Si tu veux avancer avec Dieu, ne te dis pas que le mot des gens doivent te déconcentrer ou t'affaiblir. Ne te mets pas ça en tête. Dis-toi seulement que le Dieu que j'ai choisi de suivre, il s'est fait abattre pour ma cause, pour que Ngaïna soit vie éternelle, Azoa a racheté Ngai. Alors, même Maloba Batouana Bazoloba, Ezala nil est sans effet. Pourquoi? Parce que j'ai déjà celui qui a porté tout ça sur ses épaules. Amen. Alléluia. Amen. Kolana Maloba Batouté découragé. Les gens parlent toujours. Au sala bien boloba, au sala mabé boloba. Mais ce que j'aime avec les Écritures, c'est que lorsque tu rencontres Jésus, lorsque tu rencontres le Fils de Dieu, lorsque tu rencontres Elohim Shaddai, lorsque tu rencontres Dieu, c'est que ces mêmes bouches qui étaient en train de parler à cause de toi, tika batu oyo balobaki ke frère wana aza mutabile kelo bangwana nde bakoma yo senga prière epa na yo. Amen. Kolanda maloba batute, ils seront toujours là pour te décourager. Kolanda maloba batute, ils seront toujours là pour te décourager. Baolembisa yo toujours. Kolanda maloba batute. La Bible déclare, lorsque Jésus a ébissi Zachée quitta le long na konsala na kata ndaku na yo. Zachée le long na kolia na yo. La Bible déclare que bateau basala ki zinga bakomi o murmure na lingo yebisa mutu moko ke bateau yo bamona ko mutu masumu tango sokutana na nzambe ya kotala masumu no wana te ya komona koza mwana na ye. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour la parole? Alléluia. Alléluia. Amen. Ah, Jésus dit à Zachée, descends. Aujourd'hui, Jésus m'envoie te dire, descends parce qu'il a besoin de toi.
Descends parce qu'il a besoin de toi. Descends parce qu'il a besoin de toi. Dieu me dit descends parce qu'il a besoin de toi. C'est le message que j'ai apporté ce soir, de dire à quelqu'un, lorsque Zachée a rencontré Jésus, l'histoire de Zachée a changé. La Bible déclare, vous allez lire avec moi, parce que notre temps presse déjà à la fin. Je cite dans mon message. Ce que vous allez remarquer avec moi, c'est que la Bible déclare que Zachée a zui. Alléluia. Amen. Ah, est-ce que tu rencontres Dieu ce soir? Que famille moko écoute à la Nzambe. Zamba changer l'histoire ya vie na yo. Amen. Zamba changer l'histoire ya vie na yo na pourquoi lelo. To bon de la Nzambe. To pesa Nzambe merci. To bisa Nzambe kumama na yo pona liloba na yo pourquoi lelo. Yawe tombwa na yo pona message yo pesi biso. Pona bokutani na biso na yo e ko changer l'histoire. Ya bato e babandaki komona biso na ndenge mususu. Kumama na yo Nzambe, pote histoire ya sika oyo tozo banda na yo na ndenge tokutani na yo ekozala histoire ya mokerite kasi ekozala histoire ya makambo malamu oyo kosala na biso. Amen. Yawe kumama na yo, est-ce que mtu moko akubeta maboko bondela? Bondela pesa Nzambe merci pour la maboko lelo. Pesa Nzambe merci pour la maboko lelo. Mashabra de ga. Yawe kumama na yo Nzambe. Yawe kumama na yo est-ce que pesa Nzambe merci. Na ndenge liloba poko lelo atindi mosali na yo koyebisa yo. Que bokutani na yo na ye et ça non seulement pour que makambo wana oyo bandolelisa yo esila mais eza mpe po echange maloba bato na ndenge ya komonela yo eske kotombola mongongo kopesa Nzambe merci nakanisaki mama moko akopesa Nzambe merci po ete lelo akutani na Nzambe Nzambe alobi lelo akosupe na ndako na yo. La Bible déclare ceci, c'est que Jésus dit à Zachée, Zachée descend. Est-ce que vous pouvez ta maboko zobonde? Beta maboko zobonde. Beta Nzambe merci. Malaba shadadada. Au nom de Jésus. Tozo yebisa Nzambe. Yawe Nzambe bacholinga pe mingi. Yawe batonginga pe mingi. Yawe nazoki pe mingi. Bokutani na ngai na yo, o changer histoire ya vie na ngai. Yawe kokutana na ngai na yo, nazonga lisusu, na oye kweisaki nga te, na oye lelisaki ngai te, kasi nazwa départ ya sika, ozobeta maboko ozobondila. Yawe bokutani na yo changer ki ya mama moko. Yawe bokutani na yo na mama moko ki na ye changer. Yawe bokutani na yo na papa moko ki na ye changer. Via bana me changer. Yawe Nzambe bokutani na yo na ndeko moko ki na ye changer. Nakopa lelo ndenge bato bakandaki omina changer. Ndenge bato bakandaki otola changer. Azomona ye na pasi mosusu. Yawe yonde moto yo kolandi na marshe na yo ezalaki bokutani na yo na changer. Yawe kutana na mama moko na kopa lelo. Kutana na papa moko na kopa lelo Nzambe. Yawe kutana na ye. Yawe kutana na ye Jésus. Yawe yo kutana na ye. Et c'est là au nom de tozoyebisa Nzambe. Yawe Nzambe. De même que yo koti na ndako na ngai na pokwa lelo. Yawe histoire ya bana na ngai changer. Vous savez aujourd'hui na bandeko na biso eza na bandeko mosusu na mabota bazopesa ba parents passe. Na pokwa lelo etant que parent ozobondela Nzambe, ozoyebisa Nzambe. Yawe Nzambe oyo nyonso to etungisaka mwana na ngai. Oyo nyonso to ederangeaka ye, epesaka ye mutu pasi, esalisaka même makambo ya yebi ke biso tolingaka te.
du moment où okoti na ndaku na ngai na pokwa lelo yawe babitude na ye wana ekende na makambo ya kala po ete yo koti na ndaku na ngai tobeti maboko tobondeli yawe nzambe alonga yawe babitude wana oyo ya kala oyo etungisaka nzambe yawe nzambe oyo etungisaka yesu kristo yawe nzambe oyo etungisaka oyo ezoberante yawe ebima po ete yo koti na libota moko na pokwa lelo po ete yo koti na fami moko na pokwa lelo nzambe po ete yo koti vous avez la peur et ya kapena be chaque mususu kobanga pe eza ba cause ya be chaque na biso mususu toyebisa nzambe yawe oyo nyonso to eyaki comme échec na nzela ya kobanga na nzela ya maloba batu ezalaki na kweya tu oyo pendant kokoti na vi na ngai ata bakoloba ata bakosala nyonso yawe nzambe bazwa échec po ete nga na komi na yo beta maboko bebisango na kombo na yesu okakusambe na kombo na yesu yawe maloba batu ezwa échec na bina ngai maloba batu nzambe ezwa échec na bina ngai maloba batu ezwa échec esika nyonso bachango na ndaku na ngai ezala na sama bele ezala na kati ya ndaku ezala wapi yawe bokutani na yo eya elongola nyonso tu oyo ezalaki comme baradar barepere ya eloko nyonso na kobanda bango fo bayeba esika nyonso na kokende bango fo bayeba yebisa nzambe yawe na bokutani na ngai na yo na pokwa lelo bazwa échec baradar na bango esala te tobeti maboko tobondeli yawe nzambe lola yawe nzambe lola akombo na yesu kristo akombo na yesu yawe baradar na bango nyonso nzambe lelo ekuwe na kombo na yesu yawe baradar na bango puissance nyonso na ndenge nango nyonso na forme nango nyonso ekoyela ndekoyebi okobanda business na fo moko ya malamu mais tellement batia déjà limite ke bino na famille bokokende musika te ke bokokende musika te ke bokoki koavance te toyebisa nzambe na pokwa na lelo bazwa échec na bamanigasi na bango bakosala kouta na monde pandaminium astral kabalestique na se ya mai na nzamba wapi bazwa échec na pokwa lelo tobondeli alelo beta maboko bebisako bonyole Jésus akombo na Yesu nawe libota moko na pokwa lelo
jugement na ye na moto. Amen. Toyebisa Nzambe. Yawe na plan nyonso tu moyini a préparé. Na kunyonso. Oyo moyini a préparé. Na sima ya makambo oyo. Toyebisa Nzambe. Yawe moto na yo etumba. Kaka ndenge bazwi échec. Bazwa échec tina suka tobondeli. Alléluia. Na kombo na Yesu. Alléluia. Merci na pokwa lelo. Toyebisa Nzambe. Kumama na yo pwete. Yo koti na bavi na biso. Omemeli biso changement. Yawe kumama na yo. Pwete ba moquerie ya batu. E kozala lisusu na impact te. Pourquoi? Parce que yo komi ko vanda na biso. Yawe kumama na yo. Pona ba avancement ya ba projet na biso. Tobondeli alléluia. Yawe kumama na yo Jésus. Yawe neto la mana yo mukono. Yawe sanzo la mana yo. Merci pour la makamba malamu. Merci Jésus. Pour la molamu na yo na popa lelo. Yawe tomba mana yo. Yawe neto la mana yo Jésus. Yawe sanzo la mana yo. Kuma mana yo. Kuma mana yo Zambe. Et c'est là au nom de. Au nom de. Oui, le bonheur et la grâce. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Amen. Amen. Alléluia. Est-ce que tu connais l'ensemble de ma vie? Alléluia. Alléluia. Zambalola apambola mutuma kona poko lelo. Merci na pesi nzambe ya mama na biso Kati Munga, merci pour na ko assister biso na poko na lelo. Zambalola apambola pe yo muto zalaki ko tapoter ko partager pe ko commenter Zambalola apambola yo to ko beta un peu c'était sur ba rediffusion okutani na rediffusion ko décourager te bondela Nzambe pa zawana. Alléluia. Soki to sali rediffusion ce que peut-être problème ya courant connexion ou quelque chose comme ça. Alors soki okutani na rediffusion et beti ça vraiment libakute Zambalola soko bondeli Zambalola ako exaucer pe ba problème oyo zana. Alléluia. Alors to pesi Zambe ya mama na biso Kati Munga lisusu merci. To pesi mama na biso Bibiche Longonia, to pesi Korngil Vanga, to pesi Yannick Lokate, to pesi Alain Mabaya Longonia, Telo Pamela Longonia, Mama Bijou Longonia, Chamba Ilunga Longonia, Marie-Claire Longonia, Soraya Longonia, Chance Longonia, Jenny Longonia, Rosaline Topesi Longonia, Munga 265 Longonia, Lydia Topesi Longonia, Lydia Munga Topesi Longonia, Papa Nabiso Odantenda Topesi Longonia, Mama Nabiso Thérèse Topesi Longonia, Mama Gloria Topesi Longonia, Papa Nabiso Aristote Lona Topesi Longonia, Pasteur Merlin Topesi Longonia, Prophète Chil Topesi Longonia, Pasteur Charles Topesi Longonia, Papa Gaëtan Topesi Longonia, Rosaline, Mama Nabiso Rosaline Topesi Longonia, P Lolo Mangwaya Topesi Longonia. Bongo na équipe choc, bongo na équipe choc tozala kina Jiro Mandombe, Miradi Lupona, Joyce Lupona, Obed Lupona, Eli Shamana Wesh, Topesi bino lisusu merci. Zambalola apambola biso soki Zambalola zongite tokutani. Alors Longonia Elinkola Kisa, merci beaucoup pour la présence Nabino, pour votre présence dans une heure dans sa présence. Soki Zambalola zongite tokutani Nabino lobby na même heure 21h30 heure de Kinshasa. Bye bye. Bye bye.